Bonjour, bonsoir, babonne nyoso ya Dulia Kambi TV officiel, c'est que je vais bino. Ah, juste on a besoin d'entendre vraiment Dulia Kambi. Là, ça encourage à zo bele na à zo singa vraiment la bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Kambi TV. Chaîne la bino vraiment vous a vraiment informé à temps réel 100% news parce que la Dulia Kambi TV TV la radio de TV la vie vraiment TV zongé. Bote balandijan se do li akwam televizyon, ezali nga wabino Rebeka Elenge. Mingi mingi mouni nga rakoye wabisikani nga wabino ya siliko zwa mara mkolo ya lulo. Biso wabino ya dativi tokitaki awa na komini ya Monga Fula. Donk komini ya Monga Fula, precisement na karte Kindele. Ba inyon so baibi. Kwa ya mara mara mpe ya kitoko kitoko wanande, bozo mona, tozwa mami awa na komini ya Monga Fula. Donk kwa kakande toloiba kikolo ba utai bandeli, nde bozo ba koye ba oleki inikin o pousani mouke juste na repoto donc ba inyo so ba ibi vraiment awa na kimwenza tout ça na kimwenza juste na repoto donc itinéraire kakane tout l'ingarabo ba mingi mingi o komi na rompwen gaba er ou koe ba kokoma na rompwen gaba oye oleki iniki ok ba yabiso nde tout l'ingarabo ba balobi ozu rompwen gaba er ou koma na rompwen gaba ozu bisi ya inikino inikino kimwenza atape ou kukitino na na inikini wana donc za 2 minutes na ripoto bisikani ni tokiteli awa pona to ya kolaksa bino mabele o bozoe ba komona pe kotala mabele na biso to kotel sebino na mokolo ya lelo balandinyo so ya doli ya kambi television ezali nango vraiment mabele o ezomi na komi na Monga Fula pe dimension nango ezali 24 sur 24 ba ya biso nde bozomona ezali vraiment lopango moko ya monana kaka nde bolingaka boye ba pe boye ba ko comprendre malamu malamu pe kitoko kitoko balandinyo so ya doli ya kambi télévision tout le monde a tout à l'issabino moussala boye pour boye bakoye bape boye bako comprendre tout ya maloba enfant que nous sommes les kamalam malam pe kitoko kitoko wana tozomo na moko abiso a bolingo pe a kitoko kitoko kuna na Belgique auto benga kamingi maman mamet diamant balobi a ye penza zaline e précieuse diamant iloko ya motu ya pe a likolo likolo pe ya malamu tikanzam balola amona na mokolo ya lelo toye vraiment awana Monga Fula enfant que bomona bilili oyo ya kitoko toujours ba copé c'est la bino maloba oyo enfant que boy ba komona pe kotala donc bozoe ba kotala toye ba ki bien copé sa ba explication ya malamba balobi bilili oyo se pesa papa jama se kama makanda le pango na biso ya 24 mètres sur 24 et bandeli bisika wapi bozo monanga na zo pousana na zo ba kopousana donc pona e ba kolaksa bisika ni le pango e bandi le pango e bandi juste bisika bozo mona fondation wana ya kayu ya ba kayas donc bisika o wapi na zo ba vraiment côté les milevo wana vraiment kaka nde bozo mona lo lengi ni na zo ba kolaksa mala mala pe kitoko kitoko po boye ba ko comprendre na lo lengi ni ni nyonso ezoye ba ko salima donc le pango donc le pango vraiment ezali 24 sur 24 na le lengi kanitulinga ko zunglu ka enfin que boye ba ko yeba pour tout to contour ya le pango ezali lo lengi nini na tina na yango tuzo pusa na seko pusa na bilili oyo vraiment kaka nina zo zongela moto ya malamu malamu pe kitoko kitoko lokola maman mamet diamant bisike ezomi na Belgique ye vraiment azalaki moto malamu elongo na biso robinet ezali nango na lopango kaka nde bozoye ba komona na lopango awa robini ezali ma vu que talakaka soko za nyongo ale ta fo bakata yo mai donc tuzo na Monga Fula o mai ezana ngo facilement ba yabisu ya doli ya kambi télévision bozoye ba komona pe bozoye ba kotala na tina na yango ezali vraiment na bilembo ebe na lopango tuzo na banzete pe biloko ya lolenge na lolenge tuzo ba kopusa na enfin que tango tokoyeba koyeba komona uta pi 24 mètres et suki na lolenge ya largeur tokoyeba ko expliquer nyonso o ezomi na kati ya lopango vraiment na lolenge ya kimia enfin que ba ya biso ba ba ko comprendre na tina na yango papa Jean Maseka mama Kanda bisika mizwa mionza mbalola asila komona yo balobiaki jute kadio mona
lopango na biso 24 mètres na longue ya largeur et ce qu'elle nebisika bozomona nzete o ya bambou ba nyoso bazoi ba kolanda biso bomoni bambou o biska ba telemisi buta bisika e ba kikozwa manga ba bino kino awa esali 24 mètres donc pour boy ba ko comprendre pour boy ba ko tala ba nyoso o basila ko pesa biso confiance donc on a tina na yango e baluka kinga yona vraiment ne ba ko talisa bino no lenge nini ya lopango e bi ko sukila na lolenge ya sima donc to ko tia kaka ka maloba po ba ye biso ba e ba ko comprendre ba na nyoso ya dati vi vraiment mokolo ya lelo to kitaki na biso awa na commune ya Monga Fula précisément na Kimwenza a repoto boka ki ba detail ya mala mala mpe kitoko kitoko e teleminga liboso ya ndako o ezali chambre salon donc le pang ndako ezali chambre salon pe moto abiso a bolingo o asila ki kotia le pang na ye na marché azali moto moko ya diaspora na chambre salon na ba milier o c'est le bon ba information to zwa ki vraiment kote yo chambre salon ba milier oyo eza nango ba 70 à 80 dollars ba 70 à 80 dollars ce qui ezali vraiment bien performé te ba ya biso ya doli ya kambi télévision vraiment bozo ba kota la pe komona lo lenge ni nyo soza na le pang o to nga koliki sate nzeta bitabe eza na lopango yo donc na lolenge moko tokopusa bomona pe nzeta manga pe eza na lopango bato nyonso balingaka bafruit lokola mama Cécile Omoinju donc kuna na mboka Belgique la mama la plus belle ekomaki biso vraiment a bomoni tete puis perdi dal ezali seke likambo ya mayele kala ba lolenge kani ekozala nango te vraiment na lopango na biso bola na malamu pe na ba detail boko comprendre kuna pe tozo na biso ba koko ba nyonso balingaka kolia koko vraiment bomoni lolenge ni koko ezo eba kobota bomoni ba installation hygiénique na lolenge ya musika parce que tulinga kopusa na pusa na te po ezala kama kamwa mingi mingi bato bakoza na mesa bazo eba kotala bino wese ya libanda pe douche ezali nango na tina nango porto bozomo na o bache libaya na liboso nango ezali wese ya ndenge ya kati ya ndako ba eba ko bloquer na ndenge ya kati ya ndako boko eba ko comprendre yango une fois que na yebi kokota na lolenge ya ya kati donc na yebi te ba image oyo ezo sepelisa nango ya gijute kadiomo na vraiment ya gijute kadiomo na bisika mizwami a yebi kozala vraiment connecté donc enfin que nyoso ele kamala malamu pe kitoko kitoko ba landinyo so ya doli ya kambi TV tozo ba kopusa na enfin que boye ba ko découvrir le pango na biso ya moko a biso ya diaspora o ya sala ki investissement na ye pe lelo na mokolo ya lelo bi non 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 aza dans le besoin ya mbongo pe azoe ba kotia lopango na ye na marché bozomo na lopango ezali monene propre na lolenge ni bozo ya komona yango tolobaki lopango na biso deja tolekaki ndako ya chambre salon tolobaki montagne bafutaka yango awa pe na lolenge toyebi kokendele kuna ezali lolenge auto expliquer bisika nini vraiment nyoso pe ebanda nyoso ya malamu po boye ba ko comprendre encore suka ya lopango ezali ndenge nini merci ma to avant to kini na suka ya lopango to ba ko kota na ndako bozomona eza double salon na 3 chambres na kati douche ba bie ba ko bloquer porte ba raison peut-être ya propriété ou il y a quelque chose parce que ba bloquer porte wana M sous sa traitien pis la ki biente parce que ba locataire de basala ki awa. Kaka ne bozo mona double salon, izana karo. Mena lolenge kani yo koe ba kozoa vraiment. E si ka oyo kokom si angona lolenge nini oyo yo ebi ko linga. Donc ba yabiso vraiment. Na mokole loto ya ki nabiso a poto lakse nobili ya ki toko ki toko pe malam malamu. Bota la lolenge nini ba salon ya mo nana bo yabiso to bega ngon sou salon te toko ma o bega ngon sal. Parce que na lolenge ebi koza la mnene vraiment. Mama la biso sal ki investissement ya bien. E kota qui a la chambre à Liboso, pe bomoni le lenge nini ingénieur pense à zobenda bilili ya kitoko kitoko pe ya sur sur donc ezo sale ma vraiment malamu malamu pe bien chambre ya mibale na lolenge moko boye bikotala pe tozo ba kopusa na enfant que te ba kokota na chambre ya misatu kaka ne to lobaki ete ndako na biso ezali 3 chambres double salon ou ba oui ba ko bloquer toilette parce que biso awa ezala ka vérité vérité tango moto azota les singles ba ko comprendre au porte toilette sou bomona ki kuna libanda ba bloquer yango na ndenge ya kati mais na libanda pe wesi ya libanda ezali nango donc to zala to linga rabo epo nyonso ele ka kitoko kitoko pe malam au porte ya 3e chambre donc
Awa, izalaka very very au troisième chambre na biso. Musala vraiment et salema ki kitoko et longo na ingénieur pense vraiment. Ingénieur pense longo ni anayo parce que donc bozo ba kota la maman na biso atonga ki vraiment nda kuna investissement na ye. O ya ba ki ko tcha ba locataire, ba lobi ba nda ku ya boye. Awa na commune ya Monga fula précisément na quartier Kimwenza na Harry Poto et futa makanango ba 200 à 180 dollars donc ba 180 à 200 dollars na tina na yango boka chambre ça donc on a 70 à 80 donc investissement au yalopango ya banda kunyo ceci la kozala donc mutako ko bimisana ye na ba 270 à 250 dollars dans le lingue kani banda ko oyo et yebi kozale la ba union sur yaduli ya kambi télévision en tout cas nazanga ki parole ya koyeba komona vraiment esika oyo na mopepe ya malamu pe na nyonso ya malamu ya kitoko kitoko tozo continuer parce que bisika longueur na biso esila ki kosuka nanu toyeba ki kokoma te mais tokoyeba ko silisa nanu kolaksa bino ndako bosili komona po toyeba kopusa na kino bisika oyo 24 na ndenge ya longueur esila ki kosuka donc mosale sale makande boye ba nyonso o basoyeba kolanda biso compréhension ezoyeba koleka malamu wana tuzomo na maman Rite Kangoni la maman des garçons babi la maman des garçons maman RK donc yé vraiment azala kanay moto malam malam pe kitoko kitoko natina na yango vraiment awa 24 mètres na biso eye ba ki kosuka 24 mètres na biso na longueur longueur et ce kelinde awa ba ino sur doli ya kambi télévision bozo ba komona to ba kami mingi TV za radio TV za bilili natina na yango vraiment uta bisika bomoni espace ezana munene non exploité vraiment kaska sina lopango na biso oyo moto oyo akoki koluka kopusa mayele na ye vraiment akosala makambo ya malamu malamu pe ya kitoko kitoko na ebele ya espace oyo ya lopango ya 24 sur 24 awa na commune ya Mongafula ba inyoso baluka ki ba terrain baluka ki banda kuna Mongafula botala na lolenge kanatina na yango vraiment lopango na biso ba sili kotse yango na 22 000 dollars donc 22 000 dollars wana moko wa biso ya diaspora kolo mabele oyo asila ki koloba nini moto nyoso koyeba komona na 19 000 dollars masolo e koyeba koleka donc awa na doli ya kambi télévision ba inyoso o ba sepeli vraiment na mabele oyo ya malamu malamu pe kitoko kitoko oyo contacté li ya kam télévision basili ko tia mabele o ezo sepeli samiso na 22 000 dollars 19 000 li solo e salemi me awa na dati vite lo baka nini donc yo benga nanu yo zala nanu na contact na moto o ya zo teka eloko oyo parce que li solo nde eleki na ngombongo na valer awa na doli a kambi télévision donc ezalo zali pene pene ya mbongo o ya ibi ko suki la 19 000 me benga kaka contacte doli ya kambi télévision investissement no yoko ko botela yo de 250 à 280 dollars par mois dans le lingin kan pe okoyeba ko développer encore mayele na yo parce que espace eza vraiment monana awa eza non loin na makadam non loin vraiment na makadam de 2 minutes na makadam makadam au juste ya université ya inikin donc eza penza mosika na yango te tika ete bilili o e komela bino na banda ko na bino na lingi bolinga kolanda biso na lingi ni bozalaka toujours wana pona biso tokoyeba toujours ko selem no mosala mokolelo tokitaki awa na commune ya Mongafula na lopango na biso ezali na ba richesse ya banzete ya manga banzete ya pai pai banzete ebele na ebele banzete ya makemba donc ya bitabe kaka ndi bozoyeba komona pe kotala balanzi nyonso ya doli ya kambi télévision olingi polia na okoko c'est possible ah na lopango na biso ezali bisika o vraiment ezali nango kitoko kitoko pe malamu malamu kimia na quartier pe nyonso eza malamu ba précision pe sama ki vraiment nde bozoe ba koyeba pe bozoe ba kutala tokozala wana pe pe ne bino pona ko sela bino mosala rendez-vous ezaka kamoko le 5 novembre ne dative koyeba ko kokisa 2 ans ozali na pousser a kosunga ozali na pousser a kosala loko moko ya malamu malamu pe kitoko kitoko pousana oyeba kutambola elongo na biso enfant que lipambo noyeba kokoma parce que tokoyeba kokende ko fêter na ba aveugle donc ba soutien na mino moral soutien na mino intellectuel financière et ko sala été biso toyeba ko développer peut-être ba kokende encore mosika na bolingo boyeba ka kotalisa biso bozalaka toujours wana
pene pene na biso wana tozomo na bato ya malamu lokola mama benalikito bisika mizwamie nzambalola azala na ye balobi service traiteur de toutes les générations vraiment nzambalola azala na yo balobi mama Severine kuna na mboka Pierrefitte moto na biso ya malamu pe ya kitoko kitoko abonné na biso ya sur sur donc totombelio mokolo malamu ba inyoso balanda kabiso vraiment otoyebi ba kombo pe otoyebite vraiment tikete bilili oyo ekomela bino esala esengo na mitema na bino pe na bandako na bino tomimela kabino toujours ba histoire ya investissement enfin que bino bato boyebi makombo ya investissement boyeba encore ko s'enrichir et ko progresser encore donc tokozala na itonke bana misala na bino mosala ekoyeba kosala malamu malamu pe kitoko kitoko donc tozoi ba kokoba pe kokoba wana ozali na reproche ozali na conseil ko hésiter te ko contacter de lui à Kambi télévision to kozala wana to ko kabino parce que biso tozala biso ba tout pamba tozala toujours wana na sima na bino enfin que te ba ko sala mosala na lolenge nini oyo boyebi kolinga donc nanzela na biso to kutana na bino yango na tina na yango to telema kila mokolelo na makasi nyonso koyeba kosalela bino mosala na bisika nini oyo mitelemi biso.